Apesaki 20 dollars, oyo napesaki nga 10 dollars, oyo apesaki bo nasangisi yango, telekaki na montant bazwaki bango moko. Du coup na biloko, alors que soki nakendaki te, c'est parce que nga nabengamaki te kokende. Ata ofingi nga, olobi lobi, suka nango soki otie kaka na miniature, otie photo na nga nalali pongi, donc osali nga kaka promotion sans le savoir. Omoni? Donc Karine Mokonzi aza mpenza nzambe ya bachroniqueuse, aza vraiment leader de leader. Tondima ye mpo azosala mosala malamu. Yango na ndima na nga, kolinga na nga Karine Mokonzi la baronne. Bilenga Karine esuka te, bilenga Karine esuka te, bilenga Karine esuka te. Beta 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 beta. Test osala, omeki test eboso so ya ntongo. Ntongo olamuki, otie na verre, otie mai na verre, obwaki soi. Soki mai eke mbala moko ntina se, yebaki oza na poison. Tolo sale fille, et puis olela, obimisa biyo na basoi ntina se kuna, ezobimisa mpe mai na basoi. Yo baso esika akufi. Bonjour, bonjour na baye nyonso balandaka Nouchka TV ya ye moko la reine d'Angleterre, Nouchka Amis Motema ya Maradona. Eza bongo wa bino Sina Mputu, babi petit na bino, leki na bino, masa na bino, mwasi na bino. Lelo invité na bino oyo bino bolingaki, toza na ye awa sur na plateau, Tendresse Dibinga, babi mwasi atonda mwana moluba loketu pete pete pete. Tomeka mpe kosala analyse à propos makambo ezoleka epai ya baartiste. Merci na famille mobimba Tumbula, na ma Bibishi Tumbula, na ma Brigitte Tumbula. Merci lisusu na mama Emilie Nzemba ya papa tout pepelo ya mbetelo. Merci na Héritier Watara, babi mwana Londres solo. Merci na Prince de Paradis, babi mwana Londres solo. Merci na Sabe Miniki, merci na Magabi Makuta, merci na Toto Kalambai cameraman. So toza même moral, fongola caméra toleka. Bonjour Tendresse. Bonjour ma chérie, c'est Tendresse Dibinga la sirène. Mwana muluba loketo pete pete mbisa aquarium. Tala kasi kosimba to bongo nanga bodundango. Où allons-nous? Tozokende wapi? Bosabonner massivement na Nouchka, bosabonner massivement na Nouchka TV. Hein? Babi Adolphe Madede na Suisse s'abonner. Karine Mokonzi la baronne, ba chinois, ba chinoise, ba le défenseur de Karine, ba charge. Avalo pin tour d'Europe, papa na jingli pin na Alros, bosabonner massivement. Balobi ye moko floka beyaka beya wani, yaka kosabonner massivement. Et puis na Nancy Nzingu, penalty valable, yaka kosabonner massivement. Ya José, yaka kosabonner massivement. Nicolas, yaka kosabonner massivement. Merci Tendresse mwana moluba, babi loketo petepete. Tomeka mpe na kosola makambo etali baartiste. Poison, babi ezocircule, ezopona lisusu te. Toyebaki poison ezalaki pa Vue de Loin, mais lelo toyoki Ada na poison, Raisa na poison, Fendi mpe aza na poison. Eza lokuta. Moto aza na poison azaka motu moko, eza Ada. Ya Rais eza lokuta, ya Fendi mpe eza lokuta. Moi Fendi asala émission te mpo conscience ebeti ye, aotala bato ebele akosa bango, aboyi komema fardeau. Mais Rais mpenza eya lokuta, asali théâtre. Banda na botama nano namona te bapesa résultat par téléphone, et surtout eza nini ya poison. Non, ezalaka te, nano namona te. Et puis nga aza na bakisi euti Goma, eyaki ambareka ambareka wana. Mpo moto omeyebaka oza na poison, eza trois test osala. Omeki test eboso so ya ntongo. Ntongo olamuki, otie na verre, otie mai na verre, obwaki soi. Soki mai eke mbala moko ntina se, yebaki oza na poison. Soki obwaki soi, evandi kaka likolo, yebaki oza na poison te. Déjà un ya liboso. Ya mibale, ambareka oyo, oyo eza nanu mélange na eloko te. Soki omeli yango deke ekita ba, soki oza na poison, mbala moko osanzi, okosanza biloko moko ya noir. Ya misato eza likasa, mpo koma likasa na ekiminga. Est-ce ye Rais asalaki yango? Alakisa biso barésultat mpo toyebi ke akokende kosesela biso bafaux résultat. Abi eza neti moto kaka Raisa abi ke poison na ye ewuti na bino bato ya maboki. Na ntina nini mpe abakisaki susu ke ayebi succès nde ezala succès nini ye aza nango? Ye a succès moko na Vie de Loin, a succès moko na Saisai, a succès moko na succès moko na Esobe to na bavenga dios to na Papa Lobe to na bamodero. C'est n'importe quoi. To a succès moko ndemo na babarcelone, bacoquette to basuzi bantu to bafatu kayembe to baaminata. Batika kosaka na bato boye ko ekoma babêtise. Bazwi babêtise bango libanda, bakopakola bato ya théâtre mpo bato balinga bango, bayina baninga mosusu. Eza bien te. Emomuta poso abengo mama keba, bolinga te bino na bino mabe makasi. Okoya pa na nga to epano yango bango olia mpo nini? Poison ke poison eza te, eza makambo ya lokuta. Baya ngai mona asali test na bacameraman bazala wana. Soki aza na poison, ngai na odédommage. Merci, merci. Bana poto, bino boyoki ndenge Tendresse Edibinga, mwana moluba loketo petepete ya asime na ye ke abi ana bakisa poison. Oyo amoni ke ana poison, acontacte ye nde tokoyeba vraiment vraie vérité entre les trois personnes na nani ape ana poison ya solo. Merci Tendresse. Na ndenge biso toyebeli Tendresse Edibinga teti ya osangana te, mais lelo Tendresse aokumisa Karine Mokonzi, point d'interrogation. Oh, mais mabe te. Ntango ata nde oza so osamango malamu, nakozanga te kolobela yo mpo oza leki na nga. Boza baleki to leki osama leki ezaka te. Obobo te, mama papa moko na age nga na mokolo. Ntango osama fo nakumisa, nasepela parce que Karine azopesa honneur na mboka na biso. Fille chanteuse nini oyo aleki Karine na kombo? Aza te. Na bachroniqueuse tout na aleki Karine na kombo baza te. Ebele mpo atanga atalama, il faut aluka critiquer Karine to asala émission na ye, il faut azwa photo Karine atia yango. Karine alobaki ata ofingi nga, olobi lobi, suka nango soki otie kaka na miniature, otie photo na nga nalali pongi, donc osali nga kaka promotion sans le savoir. Omoni? Donc Karine Mokonzi aza mpenza nzambe ya bachroniqueuse, aza vraiment leader de leader. Tondima ye mpo azosala mosala malamu. Yango na ndima na nga, kolinga na nga Karine Mokonzi la baronne. Bilenga Karine esuka te, bilenga Karine esuka te, bilenga Karine esuka te. Beta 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 ta nzembo wana ekangi kina. Oyo oyebi soki ebeti na bar te, oyo bato baboya ou allons-nous? Merci vraiment, merci. Nga alingaka na ngai naloba na nga fan ya Tendresse Dibinga na wanga na nga ngo te mpona lela ye non fort ya oleka. Tokota nao na likambo etali virus oyo eza na RDC. Babi un mois pas de sortie, wenze kosalama. Tokufi, nzambe, babomi biso yaya, babomi biso. Est ce que courant kozala stable? Babi bakata mpe na mai. Eh! Oui. Tokokufa te, basala bongo te, pardon. Moni na poto, Macron asalaki bongo, azwaki badisposition, bato bavandi na bandako, baofuta bato courant evandi, wifi ofele. Oyo boye tokokoka te, pardon, tokokoka te. Batika nano, basala bongo te, barevoir na oka na biso ya Faci wetu mwana tatus bipita bipita bikole même tie na kumbana todia bulele mwana tatu ei njimfwasi kaka. Merci vraiment, merci, merci na Hérité Watara Babi mwana Londres solo. Merci na Prince de Paradis Babi ye deux fois te so osololi yaya ozanga ero te. Tendresse Dibinga, tozonga na makambo etali Loris la Congolaise oyo grâce a Ndimba oyo grâce mbisa apanzaki sango. Biso tu toyebi ke Loris la Congolaise aza ya kokufa, mais nzoko eza archi faux. Wana ndoki Grâce miso oza ndoki, kizengi, salita mwasi ta monoko molai lokola mbisa tilapia, mabele milai ntina libumu, mabele gata, mabele formol, makolo mike lokola bamiedi ya telefone, monoko solo, sale fille. Et puis olela, obimisa biyo na basoi ntina se kuna, ezobimisa mpe mai na basoi. Yo baso esika akufi, mpo na nini overifie information te? Mama sentiment osala mpe video ozolela, nayebi te modèle ya sika ebimi. Motu soki azolela, il faut sala kaka video. Oke na bacomédien, okuta même eloko. Oye mpe na bachroniqueuse ou chroniqueur, okuta eloko wana. Eza nini là? C'est blague avec les gens ou quoi? Grace keba, Grace Mbizi keba, salite. Loris la congolaise akufi te, ana bomoi. Bezo ozoluka na moto ya bato, yo nde okoremplace ye. Ta mwana mwasi azanga ntina oyo, kalaso monene, kabwa, kabole. Merci vraiment, merci. Merci. Tendresse Dibinga, tango toyebi ke yo ozalaki pire moto ya vie dadi, tango okaki message ya vie dadi akufi, esalaki yo ndenge nini? Esalaki nga pasi makasi. Pasi wana nazokoka yango te. So tulinga likambo ya dadi epesaka nga kaka mposa olela. Motema pasi kotala lelo famille ya dadi oyo basali mwasi ya dadi. Mwasi ya dadi aleli ya dadi, mwasi ya dadi Gisèle aleli, aleli mobali na ye te. Bapesi ye temps te. Basekaka mwasi ya pululu awa, koko bikotela aleli mobali na ye te. Mais Gisèle aza mposa kolela mobali na ye, bobengani Gisèle. Bosala pe cérémonie, bolala yaya mobali na suka, boboyi kotia yaya mobali na liboso, botie na suka ya ndeko ya mosusu liboso, mwasi na katikati, pe na mbeto ya mowei, na chambre ya mowei, po yaya ya mobali akota ye nini, mokila moke, mokila moke soni, mokila moke, bato bayebi mokila moke wana nazoloba, eza normal te. Et puis bozwi bana, bobenga siko, bolingi mwasi te, bongo bana baza makila na bino, sikoyo bana bakomi éparpillé, bana mosusu baza pa Gisèle, mosusu mpe aza pa Bellevue, napesi Bellevue mbote esika azali. Bellevue, Nzambe apambola yo, Nzambe akopambola motema malamu ozosala. Bana mibale baza pa Bellevue ti lelo oyo. Vincent aza na mbongo ebele, akolia mpona azokoka kozwela mwasi ya dadi ndako te. Hein? Kaka mbongo tobetaka na ntango, tobetaka monoko, tosalaka bisasa, bato bamona biso. Où allons-nous? Tozokende wapi? Hein? Vraiment nazoba bandeko tout babali na famille ba Vincent, ba famille ba Dadi, baluka ba se retirer. Il est temps. Pour mona makambo nyawa amonaka na Bamako, oh Gisèle azomona mokolo ya lelo. En tout cas Koko Bikotele na peso vraiment raison ozaki misuga. Où allons-nous? Merci vraiment. Tout ce qu'on a des questions na biso ya suka po to clôturer émission na biso na Tendresse Dibinga babi moi muluba loketo pete pete. Nga na préférer na nga ye Tendresse batu tout tout mona ba chroniqueuse. Tout mona ka bata théâtre na kinga kati mais tout ce qu'on a monoté, qu'est-ce qui se passe? Bon, c'est normal ma chérie parce que même na libota ba mara famille mobimba te. Au cas où moi accident moi ni to ko biso te po tracer tika la te. Omoni mutuka boke pe mutuka ebaluki. Oyo bakendeki basaka bandeko na nga, po biloko bazwaki na nga pe nazwaki yango, po bayaki kokabela nga, nga oyo nazwaki to ebele ta mosusu koleka moko moko oyo azwaki kuna, po eza na oyo apesaki vingt dollars, oyo napesaki nga dix dollars, oyo apesaki bo, nasangisi yango tolekaki na montant oyo bazwaki bango moko, du coup na biloko. Alors que soki nakendaki te, c'est parce que nga nabengamaki te kokende, mais naza pe pressé te. Eza pe obligatoire pe te nakende. Bandeko bakendaka, ezaka lokola nga nakei. Voilà. Ça va, question na biso esuki ezali ke babi poison oyo Ada aza nango, moto ateli yango be moto atindaki moto ateli yango eza Herman Kasongo. Batika buzoba, batika Herman avanda. Wana mpenza bakozwa nga mabe. Napesi nano Herman Kasongo mbote ebele esika azali. Salut mon président. Batika kosaka na Herman parce que wana aza makila na nga. Po tokoboma na place wana. Herman, Herman il est beau, aza intelligent, aza un homme avec H ya monene. Herman atika kozala complexe te. Pour votre information, Herman asutukelaka basi te. Wana eza ba histoire. Bango moko totie, totie net Ada. Eloko na nsima na Ada parce que Ada alobi te ke poison euti na bato ya théâtre. Eza na ba vie na ye. Yango nga pe naloba na Ada pe lisusu. Yo yebi moto atie yo poison, mais tanga kombo na ye. Ça, le problème. Ozobomba ye pourquoi? Ba biso komoni ndoki belela. Obombele, obombele nini? Ozobombele eloko nini? Où allons-nous? Tozokende wapi? Et puis ezopesanga kanda neti Raïs a na poison te. Yo na bi Raïs ayanga na sala ye test. Raïs a na poison te, azokosa ke succès, succès. Do azoko embryer biso, ayebi place poison ya ndeko euti. Allez-y comprendre. Ndazo bazate. Bokoti bomele Herman te, bota ko pote buzo bakala te. Botika pema mutu hein, ana droit repos, ana droit vie. Alors arrête. Moi je parle, toi tu parles. Hein Raïs, arrête dis. Hein? Moi je parle, toi tu parles, attention. Hein? Keba. Merci vraiment, merci beaucoup, merci. Moi, liloba suka na émission, moi ba dédicace na numéro ya téléphone. Mon numéro c'est plus 243 89 96 25 430. Plus 243 89 96 25 430. Numéro na nga na pesi soko bengo finga nga nakofingo makasi mafinga 2022. Soki émission makambo nalobi sur supporte nga naosenga pardon te se nakoma inconsciente. J'espère te se comprendre. Et puis bah mbote na merci infiniment na yomoko, merci na mkolo chaîne et puis merci infiniment na Adolphe Adolphe Madede depuis Suisse et merci infiniment à Karine Mokonzi la baronne, merci na Fal artiste noir, merci na Dieudonné Khalifa, merci na Chacha, merci na Valo Pindi Tour d'Europe, papa na Jingli Pindi, na Rose Pindi et merci na Nancy Nzingu Pelnati valable na France et merci infiniment na Floka Beaka Beya Wani. Oyo amoni ke aza na besoin libanga, abengi, asololi, tobwaki ye, apesi mbongo ou walono. Merci na ya José, merci na Nicolas. Tozokende wapi? Ngai naza koluka Raïs, nasala ye examen ya poison. Ou walono moto. Merci, merci beaucoup. Tozokende wapi pe tokosuka wapi na makambo ezolekela biso na RDC. Merci na bino nyonso tu bolandaki biso na Nouchka TV ya ye moko la reine d'Angleterre Nouchka Amisi Motema ya Maradona babi couple moko tokos. Merci na ya héritier Ouattara babi mon papouche moi na Londres solo. Merci na famille Tumbela, Bibichi Tumbela, Brigitte Tumbela. Merci na mama Émilie Nzemba ya papa tout petelo ya mbetelo le ya mbetelo babi yende mama Émilie Nzemba motema ya tous pepele ya metelo ya mbetolo ya mbote respect. Merci na mama Godé la Fortune, merci na ma Toto Kalambayi, merci na Sabe Miniki, merci na ma Gabi Makuta, merci na Yemoko Prince de Paradis, merci na Yemoko Chancel la douce na Totina Moana, babi mwana poto ya solo, merci na équipe technique surtout tozalaki na ye, merci na cameraman nanga à suivre.